De voir qui met dans le pouvoir ta gloire infinie m'avare, sans fébrile devant le péril, intrépide. Avant les temps, tu veux tant, parce que c'est Jésus-Christ de Nazareth, si c'est en toi-même. Bien-aimés dans le Seigneur, shalom, shalom, shalom. Bandegonyonsa de la foi TV. Tika Yesu Masia Nazareth, wazanzambe ya solo, wazanzamba bomo, wazanzambe ya tatana biso de la foi, asalabino bolam. Et bien-aimé, émission na biso lelo Reyobot. Reyobot na ba famille na bino, Reyobot na mabota na bino, Reyobot na ba vie na bino. Et beaucoup réaliser Reyobot lelo to sepeli to salango na retraite pour écouter biso na retraite. To zoluka nzambe na ba forme nyos. Yango to sepela ki to sale la bino Reyobot et les cas kaka ne to na retraite boy. To banda ki enseignement na biso comment prier. O to soit qui tant d'appel et tika nzambe wana Yesu Masia Nazareth apambola bino. Asala bino bolamu batu bobenga ki bozaki tellement belé. Na sepela ki mingi bana boma tika nzamba pambola bino. Mama Emma ela mulandi munene na boma abengaki pona opesa ba remerciement pona kopesa pe ba remarque vraiment tozwa ki yango a cœur maman. Tika Yesu Masia Nazareth asala bino bolamu. Pourquoi pas yo mwana de la foi TV ozali banda mboka tika Yesu Masia Nazareth akoba osalo bolamu. Comment prier? Tolobaki lolenge nini muta koyo kosambela. C'est vrai to sambela ka mais to sambela bien te. O réalisa mieux. Na lobi to sambela ka mais to sambela ka malamu te. Yango ko remarquer bien aimé dans le Seigneur, situation na yo est changé te. Ce qui o tali nengo bondela ka. Mais les choses ont changement bandakala. Mais qui no lelo elo moko chanza na vino ezate. Omituna ba question. Nengo so landanga boye na émission Reyobot ozomituna pe ba question. Na sambela ndengeni. Yaya oyebi komba ezalaka malamu soki oyebi adversaire na yo. Mais soko oyebi adversaire te ezapa sipo obunda olo. Et lelo ba na nzambe ebele bazo bunda mais ba comprendre te ba bunda banana. Ya ontoloba ki comment prier. To yebisa biso ba prière eza ya ba ndenge nyos. To zala ba prière. Prière à lamentation, prière à combat, prière à explication, prière, il y a ma déclaration, prière, il y a autorité. Tout ça, n'a pas prière rebelle. Mais n'a pas de prière wana. Le la chrétien. Il faut y avoir prière nini na osala. Yaya okoye ko sala prière à lamentation te na place à combat. Il faut réaliser ngo. Prière à combat za combat. Prière à lamentation za ya lamentation. Prière à la déclaration za prière ya ba déclaration. Prière d'autorité za prière d'autorité. Okoye ko sangisa te. Yango tolobi comment prier. Ok bonde la kana désordre te. Soki o bonde la kana désordre yango somona biyano ezate. Na place o sopa motema na yo liboso ya Yesu Masia Nazareth. Yo kotisi lokola komba. Okoti yango lokola prière d'autorité. Yango somona ba prière na yo eza na biyano te. Mais nayebi ke na nzela Yesu Masia Nazareth. Oko sosola pe oko comprendre le lengeni na kosambela. Na première partie na biso comment prier.
tosukaki na mokanda ya Jacques chapitre 4 verset 3 oyo wapi kuna Jacques azoyebisa biso lolenge nini tokoki kosambela alobi bosambelaka me bosambela malamu te bosambelaka mpona baposa ya kosepelisa banzoto na bino e ntango badisiple bayaki koyebisa Yesu lakisa biso ndenge ya osambela tosukaki na mokanda ya Matthieu chapitre 6 et biso tosukaki na verset 10 et lelo tokozwa verset 11 verset 11 elobi boye donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien pesa biso lelo lipa na biso lipa ezo symboliser bonheur tango ozo sambela il faut oyeba koyebisa nzambe yaya o réaliser Yesu abandi notre Père qui est aux cieux prière na yo tango bandi ko sambela il faut bandana kopesa nzambe merci mabe na yo obanda moment prière nzambe tala banguna na ngai te prière banda bongo te ero limo sambela obandi nanu tata na pesi yo merci natondi yo poza malamu natondi yo po pesinga souffle de vie natondi yo po obatela kinga voilà introduction prière Yesu ayebisi bango tala ndenge bokoki kosambela notre Père qui est aux cieux. Est-ce que yo obandaka lolenge wana? N'est-ce pas yo bandaka? Nzambe na déclaré banguna bakwea na moto sans introduction obandi prière. Tala esika échec na yo ezali. Prière babanda ngo bongo te tango fukami. Olobi tata na pesi yo merci. Po batela kinga obateli libota nanga voilà introduction à l'ensemble ya omoni Jacques alobi bosambela kame bosambela mabe tango tondi nzambe o rappele ye lokola Yesu alobi awa pesa biso lelo lipa ya mokolo ya lelo yaya okoki kobima na tongo ozongi na pokwa ozwi mpe eloko olia te okoki kobima oke demarche ya mokanda makambo mpe simbi te mais soki na losambo na yo ozwaki journée na yo opesaki yango na maboko ya nzambe ekochange badonné ya journée mobile. Par exemple tata napesi yo merci tala journal lelo nazokende esika boye mais nalingi ozala na centre ya likambo oyo voilà centre ya momoni Yesu Masia Nazareth alobi donne-nous aujourd'hui notre pain lipa eza symbole kaka lipa koyi kozala journée wana nzambe fa pesa yo quelque chose musala na yo nzambe fa pesa yo eloko moko na ba démarche na yo nzambe fa pesa quelque chose c'est ça lipa ezolakisa bonheur. Est-ce que yo sala kango ya momoni tosongi na Jacques ya fongola Bible soit Jacques chapitre 4 kaka wana verset 15 Jacques alobi boye na verset 15 Jacques alobi boye vous devrez dire au contraire si Dieu le veut nous vivons et nous ferons ceci ou cela. Voilà Jacques a fait une explication claire. Alors il faut boloba boy soki nzamba lingi mais yo na ba prière na yo olobaka te soki nzamba lingi nzambe na kosala bo année prochaine est-ce que ça volonté nzambe Jacques alobi
et Seigneur Tolobaka, si Dieu le fait, ce qui nous a balingi. Nous avons pas notre frère Moïse Matuta. Alors, ce qui nous a balingi, alingi. Ce qui nous a boy, aboy. Jacques a dit, si Dieu le fait, il y a une prière na yotango sambela. Follow baka, ce qui nous a balingi na l'année prochaine. Ce qui nous a balingi na voyager. Ce qui nous a balingi na olongwa mboko na ke Canada. Et sa volonté na yote. Muto a proposaka. Mais nzambe ne muta réalisaka. Siko soko yebi biloko wana te okobondela oke mangengenge oke luzizila zéro. Nzambe ane oyesila te oh yango te nzamba ando aza soki noko na yote aza tata mwasi na yote aza pe koko André te na kasangula nuna te soki nzamba lingi ane oyo na osali bala nanga soki nzamba lingi ane oyo na ko voyager soki nzamba lingi na kozwa visa nanga ane oyo soki nzamba permettre ndenge na bwaka kingunda na kozwa réponse c'est ça osambela mabe yaya yango moni résultat zate yango moni makambo esimba te il faut yeba ndenga kosambela Yesu masi asuki wana te tozongi lisu na Matthieu na verset 12 Matthieu alobi boye na Matthieu wana Yesu suka azoyebisa ba disciple wana touti na donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien pardonne-nous nos offenses limbisa masumu na biso. Est-ce que yo sengaka bolimbisa masumu na ba prière na yo? Est-ce que sengaka Nzambe alimbisa yo? Yaya to sumu kaka d'une manière tantôt d'une autre. Mais est-ce que o sengaka Nzambe alimbisa yo? Ezana batu mususu abandi lo sambo tia silisi asengi même pas bolimbisa masumu. Asengi te. Oh Bible lobi biso nyonso toza batu na masumu. Esengeli tomi sopa to sopa motema na biso pa Nzambe alimbisa biso. Yesu asuki wana te alobi boy. Comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ndenge biso to limbisaka bato pe basala biso masumu. Yaya, est-ce que yo limbisa? Osambela kati, est-ce que so limbisa? Réaliser entourage na yo. Ozana batu mususu bosolola te bokangana bilenga. Mais okenda ke église, osambela. Mais tika na yebisa lo sambo na weza zéro. Bible lobi soki olingo pesa même offrande. Soki okanisi ke ozana problème na ndeko, tika na offrande. À d'autres termes, kopesa offrande te, kende na nubo solola, bobongisa na ndeko wana, et bongo l'offrande na yo okoya kopesa ngo koza agréable. Mais yo pesa offrande mais ndeko na yo wana, oyo yebi, bo solola kate, bo benga na kate, okanga ba obandokiti. Mais Bible lobi awa, Yesu azoyebisa bango, bolimbisa masumu ndenge tata pe akolimbisa. Oza wana olobaka nini? Ngana ndeko wana kino liwa tokoloba naka kuna. Yaya, nani ayebiso na cimetière batu basolola? Nani ayebisi yo? Soki eza na ta oyo ya kobongisa na moninga eza ntango oza en vie. Eza na mutu mususu osolandanga oyebi maloboloba ngana ye tokosolola kaka ti mukolo na okufa. Mwana mwasi wana makambo asalanga ngana limbisa ye. Yaya, nazongiseli yo mutuna makambo yo sala ya mabe tala sikoyo réaliser ndenge Nzambe alimbisa yo. Siko Yesu masi ya Nazareth soka lobi alimbisa yo te na bazemi olongola na kindumbo sala
na via mabe ozala nango soki alimbisa yo te mbele yo kosuka wapi lelo. Réalisango mais nzambe na bolingo na ye alingi yo alimbisa yo yo pe limbisa yango moni losambo na yo ezalaka agréable te. Ésaïe chapitre 59 verset 1 kino na 2 Bible Ésaïe asoloba nini alobi loboko ya Nzambe eza mokuse te po esala matoi na ye mpe ekufa te mpo na oyoka bapriere mais nini ezosala mpo losambo na yo ezala agreye te. Yoka eloko Esaïe alobi eza masumu na biso. Donc soki oza na masumu losambo na yo ekozala agréable te liboso na Nzambe. Tala tina esengeli olimbisa nanu ndeko aza pembeni na yo ebongo Nzambe mpe aolimbisa yo mpe losambo na yo ekozala agreye. Yaya olandanga eza na bato mosusu bosolola na bango te ti lelo. Eza na mutu mosusu omoni ye ozolia minu olobi nga nalinga akuki kosentir présence na ye te mais yeba losambo na yo ekozala agreye te. Osala eloko te eza distraction. Prière na yo esukaka na tol etravexaka te. Soki Daniel oyo azalaki intègre liboso ya Nzambe losambo na ye diable akangi yango na barrière cosmique. Ebongo yo mutu ya masumu est-ce que losambo na yo pende ekoki kotraverse batol réaliser vie na yo. Yesu asuki wana te aye na verset 10. Donc Yesu alingaka talisa biso ntango tosambela esengeli tolimbisaka bato baosala biso mabe mpo Nzambe alola Jésus-Christ de Nazareth mpe alimbisa biso. Verset 13 alobi ne nous induis pas à la tentation. Ne nous induis pas. Est-ce que vous avez nanga ensemble? Est-ce que vous réalisez ngo? Tobandeli yango lisusu. Yesu alobi ne nous induis pas dans la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qui appartient dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire. Kokotisa biso te, kotika biso te na omekama, kotika biso te na komekama. Oyebi Nzambe alingaka te tokwe. Nzambe akoki kotika yo te omona pasi. Nzambe akoki kotika yo te tentation moko oyo ekoya ezala likolo ya force na yo. Aosala makasi po alongolo na situation. Alobi o délivrer biso na maboko ya monguna. Tala siko esika prière a combat ekoti. O réaliser moi. Mwende Yesu masi akaboli prière na bitat. Tobandi nanu na reconnaissance. Tobandi ko kita na remerciement. Tobandi ko senga bolimbisi ya masumu. Et puis to continue na combat. Est-ce qu'on réalise ça? Peut-être qu'on comprend un peu. Dans l'étape où Yesu Masia Nazareth a la kibiso pour la prière où il y a ma casse pour les exaucer. Tu m'as dit qu'on remercie Nzambe. Reconnaissance liboso. Tu sopi mite manabiso. Tu sengi bolimbi sa masumu.
tokoti na combat. Voilà. Tokoti na combat sikoyo. Landa siko verset 13. Na verset 13 wana. Alobi mais combat sikoyo. Au moins sika combat fwe banda. Mais yo mabe na yo kaka l'introduction banda combat. Nzambe banguna nyoso bakweya esika erreur na yo ezali. Tala combat esika ye. Na verset 13. Mais délivre-nous du malin. Et si vous avez comme délivrance, si vous avez awa, délivre-nous du malin. Tal si combat est commis. Déjà, au remercie ensemble, au pessier, le kumu, au sengi bolimbi samasumu, à soukolio, à doter ma capacité, à la capacité à pessier, au lingo côté ce qu'on a combat. Est-ce que vous comprenez le sambo n'engezala? Comment prier? Au côté ce qu'on a combat, tant aussi autorité. Après combat ni ne koya, landa malamu yaya. Tango au côté na combat aussi ici. Au bani ce qu'on yeb sanzambe. Na pesio merci pour na combat on. Yango na Bible awa lobi. Car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire. À d'autres termes, au bundi bitumba, zambe situation oyo na suka mona sikoyo réussite à bitumba wana. Mona sikoyo bangulo baza obundisa si bakwei sikoyo obandi ko tombo la seigneurie na ye obandi ko tombo la bokonzi na ye obandi ko tombo la ye obandi ko tombo la ye yaya tango obandi ko tombo la nzambe wana tala sikoyo sika batu basala erreur tala sika erreur sikoyo batu basala. Au moins, on a dit le sambo na bien. Mutu musu pa le banda kumenga na respecta formule. Peut-être nga pe na sambe la babwe. Mais tant ce que c'est ya. O sambeli o sambeli. O lobini na komba tata ya mwana pe molimo mo santo. Amen. Prière na yo ezana impact. Babonde la ka jamais na komba tata pe ya mwana pe molimo mosantu nulle part. Babonde la kaka na kombo na Yesu Masia Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Eza lokola muta komi lettre na suka atie signature te atindi yango na compagnie moko boye. Tango ba ofongola lettre batali yango signature eza te ba oloba ba ko déclarer yango sans objet. Bakoyi ko pasola ngo batie na poubelle bakoyi pe ko sala refi bazongisi ba prière siko ezalaka ndenge wana osambeli kitoko mais na suka otie kombo ya Yesu Masia Nazareth te o eza signature à d'autres termes o signer na yo te olobi kaka amen prière na yo eza rejeté. Voilà. Est-ce que yo pour clôturer prière na yo olobaka na kombo na Yesu Masia Nazareth ou bien ka olobaka na kombo tata pe mwana pe molimo mosantu amen. Eza batu musuku ba bebisaka olalo ba molimo mosantu oloba elimo santu eza nani molimo mosantu c'est l'Esprit Saint. Voilà. Eza batu musuku ba ebi ya hotel mutumusala na kombo na yo mokonzi nanga amen. Échec total. Osambeli bien mais obosani signature oza kombo na Yesu Masia Nazareth otie yango te tala esika bato mosusu échec na bango ezomuta abandaki bien masuki mabe yango moni badisciple balobi lakisa biso ndenge kosambela basambelaka bisambela sambela te eza journal pete ya kotanga prière ozo adresser
le sambo et pas la divinité mokoboy. Oso adresser prière na yo et pas ya mutu ya sa likolo. Problème na yo po osambela ka bien te. Osambela bien te. Ya omoni makambo wana esila te. Ceux qui ont respecté le sambo, ba principe ba prière, likamna yo ya ndimelanga, inaneze belé joa solution. Tellement que au sambela kamala mute, yango moni nyoso wa lezoya. Yaya soit big na kaye, peut-être agenda na yo, na pesa yo 12 clés. Il y a prière. Na okota na kati te po na biso ezokende. Mais na opesa yo kaka ba clé. Et na yebi ke molimo mo santo a osunga yo. Na yebi ke si ozwi biki na yo. Na zo pesa yo 12 clés. 12 clés. Pour la réussite, il y a prière, il y a moi en ensemble. Pour eza l'efficacité, où est un démon mal à l'aise, où banguna ba kimaka. Il y a liboso, clair ya liboso, clé ya liboso. Na prière na yo, il faut banana ko limbisa. Na français tolobi, pardonner d'abord. Banda ko limbisa na kati ya prière na yo limbisa kana na limbisi mama kingande asalaka nga boy nzambe tala ndeko ya finganga mena yeba eloko te mena limbisi ye wana tata na biso na likolo Yesu Masia Nazareth azo limbisa yo pe azo fongola ba porte clé ya liboso yango wana banda na ko limbisa banda ko limbisa wana omona ngo na mukanda ya Marc chapitre 11 verset 25 kuna nde soki olimbisi okomona réussite totale ba verset eza ebele toza na psaume 113 verset 9 ba verset eza ebele yaya otanga ngo Apocalypse chapitre 2 verset 5 okotanga ngo faut attendre yango na zolinga te to vanda wana. Proverbe chapitre 28, verset 13. Bah, verset est tellement ébélé. N'a pas coupé ça pour méditer mon âme. Galates chapitre 5, verset 22. 1 Pierre chapitre 3, verset 7. Joana au méditer mon âme. Wana clé ya liboso. Clé ya mibale mikitisa. Liboso na nzambe. Babimara ya nkete liboso na nzambe pas a tata. Mikitisa. Tata na losambo na yo mikolo na eko mikitisa liboso na yo. Na kokite salanga bolamu tata. Mikitisa. Na français tolobi humiliez-vous. Na français tolobi humiliez-vous et répentez-vous. Humiliez-vous et répentez-vous. Wana o trouvant mon psaume 138 verset 6. Au roman nango sous na mokanda 1 Pierre chapitre 5, versets 5 à 6. Au talango sous na Proverbe chapitre 15, verset 8. Proverbe chapitre 15, au talango sous na verset 29. Il y a un verset tellement belé, peut-être sur ben en coulisses, tu solo là, on peut se vexer. Au yebi TV Zangonga. TV Zangonga. TV Zangonga. Nzamba sabso grâce
Tosi sa 12 clés. Pour se réciter ça passe. TV zangonga. Et troisième clé. Naebi ke batu ba koma ka baso koma. Tango so sambela. Ndenge ka ko sambela ka. Ko sambela te. Po batu ba yoka yo zo ganga na ndaku kuna. Ah. Ko so soli yango. Ko ganga te. Ko sambela te na ndaku na yo batu ba yoka ke ozo sambela ozo ganga po batu ba mona yo. Voilà. Ko sambela te po batu ba mona yo po batu ba yoka yo. Na français tolobi ne prie pas pour être entendu ou vu par les hommes. Ne prie pas pour être entendu ou vu par les hommes. Ko sambela te po batu ba yoka yo po ba mona yo. Mais sambela po nzambe wazana likolo ayoka yo amona yo. Retrouvez en Matthieu chapitre 6 verset 5. Kuna nde okozwa vexé wana. Na boy na épargner na ba vexé belé poto ke na lombangu. Quatrième clé. Yesu ayebisaki biso. Atalisa biso. La prière à notre Père tout le monde a. Quatrième clé. Et Sengelo zala reconnaissant. Quatrième clé. Zala reconnaissant. En français, tolobi, soyez reconnaissant. Soyez reconnaissant. Soyez reconnaissant. Au monde, on a Luc, chapitre 17, verset 12, qui nous a 18. Au monde, on a Mokanda, Jérémie, chapitre 29, verset 11. Éphésiens, chapitre 5, verset 20. Au monde, on a Mokanda, 1 Thessaloniciens, chapitre 5, verset 18. Cinquième clé. Otolobi Zalabo Sembo. Tango Sambela Zalabo Sembo Iboso Nzambe. Kobomba iloko te loba. Na français tolobi soyez sincères. Zalabo Sembo erozo loba likambo. Ozo loba, ozo ebisa nzambe o nyonso eza caché. Soyez sincères. Et bon, on a soit vexé, psaume 145, verset 18. Tout le monde a reçu dans Matthieu chapitre 5, Matthieu plutôt chapitre 6, verset 5 à 6. Actes des apôtres chapitre 5, verset 1 qui nous a 11. On a épargné un détail belé. 8 ans. Sixième, faut-il en gâter? Faut-il papa Raïsikani, habito clôturé dans 6e. 8 ans. Dans. Dans le monde, papa, faut bailler ya. Benganga na numéro où ils affiché wana. Ouais, ceux qui n'a 260, peut-être pose 6 ou étiqualé. Pour émission Zoya Tokota na thème mususu. TV Zangonga. Sixième clé. Sixième clé. Bongama pour aujourd'hui vexé. Ne soyez pas égoïste. Ne soyez pas égoïste. Est-ce que vous comprenez pour la nini? Bah, et puis si vous êtes égoïste, tango sambela. Sambela pe pour na bato mususu. Zambe natili bandeko bazana ba hôpitaux na maboko na yo. Bato bazana ba prison. Kanisa bandumba. Zambe sunga bango ba bongwana. Ko sambela ka pona yote. Kaka yo kaka ngai nzambe na voyager na kemboka boye te. Bongo te. To mona ona mukanda ya 1 Pierre chapitre 4 verset 10. Ils appellent mukanda ototangi Jacques chapitre 4 verset 3. Yaya ba verset za ebele mais na épargner yo na ba détail. Et to comme na suka émission na biso malheureusement tant et ça le biso défaut to suki na 6e clé. Si vous avez besoin qu'on soit 6 clés ou étikali ko hésiter te to za biso na retraite benga biso na opesa yo ba clé ou étikali
na numéro où est affiché où est souki na 260 benganga okozwa évangéliste Jean-Robert Fumu pe na kopesa yo ba clé où etikali potoyeba ndenge nyonso tika nzamba lola Jésus-Christ de Nazareth oaza nzamba solo nzamba bomoi nzamba tata na biso de la foi asala bino bolamu apambola bino. Un grand merci na balandi nyonso ya Rehoboth, un grand merci na ba partenaire nyonso ya émission Rehoboth oyo bozo soutenir émission oyo tika Yesu Masia Nazareth nzamba solo nzamba bomoi asala bino bolamu. Un grand merci na bino nyonso ba héros dans l'ombre boza tellement ébélé bolinga émission Rehoboth tika Yesu Masia Nazareth asala bino bolamu. Na yebi le 27 septembre tozolo bakaka le 27 septembre wapi bakonzi ya communauté KDC bakoya kota maboko likolo musali na nzambe le pasteur de la foi ekozala feti munene po bakoya kovandisa ye sikoyo baye koinstalle lokola pasteur titulaire ya CFC azalaki pasteur responsable mais baye sikoyo kosala ngo d'une manière officielle reconnue na communauté ekozala feti makasi et soki tata na biso de la foi azali pamboli mpona yo mwana CFC mwana Codev bana notre père po hésiter te benga na ba numéro na biso olobi papa pasteur azali pamboli mpona nga tala cadeau na nga yango tala contribution na nga yango nzamba osanga te opambola yo benga numéro na ngai commandant de bord évangéliste Jean-Robert nayebi ke papa ya biso raesi kangi akomi numéro plus 243 89 63 13 260 soki otindi oyo kotinda oyo nzamba otia yo aker kolandisama tata na biso azali pamboli mpona yo tata na biso ozanga te kosalela o voice pe kobenga yo kopesa o merci soki poza na numéro ya pasteur Herbi kozanga te kobenga ye mpona oyo nzamba otia yo aker soki poza na numéro ya Berger Blanchard Moke benga nzamba ozanga te osala bolamu soki poza na numéro ya mama na biso ya Odette de la foi benga contribuer sala oyo kosala ekokomi soki poza na numéro ya Michel Paul kozanga te benga kohésite te benga wana bana tata na biso ekoma nango e Yesu Masia Nazareth aozanga te kosala bino bolamu tokomi na suka émission toza na retraite soza na posa na biso mpona bapriere benga biso toza na retraite tosambela mpona yo tika Yesu Masia Nazareth apambola équipe technique papa na biso raisi kangi futur marié azobalaka mingi te nzambe apambola yo nzambe apambola notre frère héritier nayebi ke ye mpe nzambe aosunga ye aozwa mwasi na ye e akobala malgré tout aza na célibataire nayebi ke nzambe aosala bolamu tika nzambe apambola bino balandi nyonso de la foi TV mpe asala bino bolamu tokutani na numéro ya sika Rehoboth oyo temi nango ekozala où est l'agneau où est l'agneau toko développango nzambe apambola bino